Aza matiré. Il y a comment il y a un massou. Tu as comment soit chemico. Oui, mais soit nous on a bon na matiro. Ba chemico na mo emba. Bobi na kola na ndeki. Mais Robi to kolina. To sambela na église moko na alliance universelle. Robino to fanda anebo et to dimanche bo. Neti lobi fanda to zana Robino na enseignement. Robino c'est un massa d'autant dans le baro. Que le sentiment que pelelo mutu pas le café regola zati. Dibsanga neto bina on le kifere. Na ba parler o na kolata na elongi kitoko na bana ya kitoko poto kana bofanga za na bofana mo belaki le pate domestique a aussi na parler ki ba sombi ba ndunda ba pondu. Le bete ba concernant la produit. Ya on bete fa to tuna stade de Martin nani en produit pour stade de Martin a wengeza massa musique. La belle avait Nabiso Amadou Jabi, Massa Production, Bana Samba Bacho. Donc, Eza, la belle ya Mouneni, Yaba Congolais. Parce que tu as eu stade de Martine, tous ça va trône, le monde 30 euros là. Tu me suis un individu, tu individu, Wenge, Eza, Mboka Moulimba. Eza une institution. Parce qu'un individu, on a pour embriller institution. Trop compliqué. Eza na showcase, et puis ma frère, tu fais la marguerite, showcase, c'est ça. Et choqué, un mot, nasi basé la limo balanda na chambre likolo bayoki na couleur mobo voilà on nasi lembisa ba camerounais baki Robino alila aïe na chambre na Paris yasikeye babi luka te chaîne oyo et puis ça bino ba musicien nyonso bolinga ba comédien ba porte-parole ba analyste nyonso bolinga ezaka ana GMTV babi ya madame moi c'est kitoko moi so aleki tabalengi Gel Matondo Ben Willy le Gabonais, la puissance mondiale, les seuls fantômes qui sourient. Maman Jeannette Bilembu, la maman de Ben Willy. Ben Willy les Gabonais, les seuls fantômes qui sourient. Puissance mondiale, il y a puissance mondiale. À s'abonner à soutenir chez nous. Et bon yo, boya bo s'abonner, bo sangala, boye belé, bo s'abonner pour si ka bo information ya solo ezaka awa. Merci beaucoup Balandinion Soya GM Télévision. Merci beaucoup pour la confiance, pour la fidélité. Vous pouvez savoir besoin et belé au besoin d'absolu de prix partout. Babi awande si comme information avant ezalara. Le pena to so la mboka, to so la pena bien. Na pesi merci na bato so ba soutenir ngai, bato loko la ba ya Willy les Gabonais, ya Willy les Gabonais. Babi les seuls fantômes qui sourient. Babi puissance mondiale, ya Willy les Gabonais. Mtaleki no abotamite quoi. Merci beaucoup à Béra de Prince des Amours d'Amède de leur maître. Il y a Dadam Wabana fils que le général de Muzamba, Pepe Mbongo Maboko Bank, Babi les patrons, Pablo King, Nangola, les Arandés, Babi déclarant international, Yannick Ndoulou, la Pessio Bambote et Sika Ozali. L'autre bête en Boka, Babi Yabadi Mavungu, la Pessio Mbote, merci beaucoup na Chic Betoko, le baron. Toso la Mboka, Toso la Pembe, Barité Iboula. Na Liverpool babi soda ya gola na propreté moro yon bemé na faire bato salité bazala te poani faut tout mon ada bato musu loko ba Kennedy bato musu bazala pata loko na ba ma Nicole bato musu bazala ta loko na ba mama lewa nani boguga mais bato bazala ka soin pourquoi j'ai vu ma caisse le ngona na trésor mita Fongo na biso, toi m'inviter na biso maman et maman. Il veut prendre ce qui te rebonit non. Zara kozalaka mona les padres, kozala mona les padres za grâce, mais au moni premièrement to bandana na emokoni kaboroni na les padres Jésus de nuance. Par jour afuna on appelle un chapeau, ba on appelle ngai par jour ya moto yambo, la musique ya Congo. Papa ba Mathias, papa ba Parker, papa ba Colline, papa ba Osias, papa ba Talian, père na biso tout na banasi ba sele biso ba Liverpool ba couvre le Gaulois ba biso tout ba Rité Ibula ba toze be ba muko ntombolo toza ba ya papa Hervé nzamba pesa biso grâce wana eza nzambe yango migolo to mo ba ndeko ba che Yesu libanda. Donc merci na ba tout bo soutenir les padres toyebi que tous en a moi problème moko boé et tout ça la biso bien té
mais toza bien pour orchestre peut répéter nango lelo mais nazongisa chapeau nanga orchestre zo répéter nango ne place to répétara live esalama toza wana calme eloko moya esengo mare nanga na si basele ezalaka ke bureau eyesa mosala nango kitoko tozala mpena baégrant te poneti DG Polo vraiment mpo na nga azala côté mpena parti ya DG depuis nde tomonte nde tozala bagaulois boye po biso toza bagaulois plus bagladiateur nga komiko babenga statut de tous les gaulois bato ka batali mosala na nga nasalaka esali mpe bien po mosala ezomonana na TV merci na DG Polo mosala kitoko depuis kala nalobaka yango toswanelako meme nde toka na balingwala babandala e DG Polo biso toka bakoma koloba bino baparti ya DG ve musala kitoko poto mo le padre azate mais azo coordonner kitoko ya pichu botoko ça va ba tout ba maître J ba visa ponda ba gérer ses zamba adadango bana pe côté poto berga de prince des amunda ba dadi mavungu vungu le vena biso fiskelele le général équipe mobile le padre na bato yangola bato zaka moko to mikitisi lokola mwana bébé ndenge amikitsa pa mama na eso alinga melata poto lo sambo na biso ali le padre to mona ye mais le roi zamona nzambe otika ete ezaka ba histoire oyo Jésus aleka nango yango pe ya leka nango so les seuls musiciens ba finga trop fait rigola les seuls musiciens ba combattre trop fait rigola lelo fait rigola Misi Dynasty oyo eza meilleur album ya génération na biso poto bimisa ba album ba bimisi ba album taka ba bimisi bena ba album mais sur qui Dynasty comprendre que yagola akena biso na ndenge moko boye a changer ba style lokola ba grand musicien baembaka félicitations na lepas de pona opesi biso meilleur album nga kuna yebisa bato a lepas de yebaki ka Misa Dynasty po soki ezalaki ka album ezalaki te nde lelo tobeta masolo mosusu mais tobeta masolo ya Dynasty ça va na ba page nyonso bato tout au moins ndenge zo bato baloba ezobeta te mais Dynasty ezobeta musique ebeta su lokwa ya kala te nga ezobisa bino musique ebeta lokwa ya kala te musique ekoma na ba plateforme to télécharger to kota na ba plateforme tout Dynasty ali to mona ba clip oyo ebimi mikolo oyo bato basepela nango mpo yagola na clip aza musique mare aza musique ebenda nango bamidi ya 14h te mpo eza meilleur album mpe abimisa lisusu de roya de eza su mabe de eza mabe donc nde toa boye toza na bino pena na maboko boye tokoéchappe bino te félicitations na bato tu oyo mpe bozaka na basinga mpona botunaka bainformation biso na banasi basele tolala te tolala te tozala na pena mutu na biso eza ke le padre na biso tozala na ye ndenge tomesana ye mona banasi basele oliverte toke mais Shark Club eza Shark eza baprojet mpe eza ebele toyoki stade de martyr mais baprojet eza stade eza na wana wenge da afongolaki mpo wenge bafongolaki baredemare mpe na monde te mare wenge baredemare na bango monde po moni wenge eza orchestre biso tolobelaka wenge na ndenge licho te mpo nalandaki ve nanga Mark House pena toza siko focaliser na wenge mpo makambo ekoma okende mabe toza baignorant te toza pena bana wenge eza le seul orchestre oyo epesa bato sentiment biso tu même biso tu boye tozala bajeune propre boye eza wenge tosola bien eza orchestre na biso polémique na bino wana o le roi de la forêt lobi héritier mwana suka ya wenge eza nango mabe te tali biso te mais nzambe oyo biso tu tosambelaka ayebi ke fere mwana suka ya wenge nalandaki ve na biso Marie Paul asolaki kitoko félicitations bapropos tenia bato toomona lelo toomona mokili kosana kokufa omona bayini na yo le padre mpe ndenge aza na mosika omona bayini na ye bevenema tozoleka toomona félicitations na bato tu mpe bosutenika le padre na ndenge na bamusicien bafashe koma toyebi fere azalaka dernier fils mais eza wenge eza na bafaçon nango bavivre omoni bavivre na wenge bavivre na bafaçon moko boye bayebi nde bapesaka makambo bayebi ke fere egola déjà aza dernier fils ya wenge mais lokola wata paza mwana na bango balinga mpe tozala batrone ebele omoni trone towelango bato misusu baindividu baye bato baindividu baye wenge eza mboka molimba eza pena institution siko un individu aza wana mpona kombrie institution tokokomplike ye toyoka dynastie tozala doux tozala tendre ferigola aza musicien ya baproblème te premièrement aza musicien oyo lelo asali 5 abimisa te avivaka bien akendaka poto ayaka mais makambo onga mpe na okomprendre te jusque la biso mpe ntango tofanda mare tozotala eza kaka nzambe moto asali yango ezala boye to ndenge nini mpo le padre azalaki na poto awa na mars afetaki na mars
azongi kini kozonga ne poto après kosala ne émission TV5 akende Guinée équatoriale problème mais lokola toyebi kaza mwana nzambe otika ete eleka nango wana pe déjà kuteleki nango mais tomoni bato ebele bamusicien bato ebele basali bamomoko mpona koencourage artiste Ferregola ebele mais eza mpe na bamusicien du genre koko swing pakistanais aleki asali alobi bapropos moko peut-être esepesi bagolo mosusu te batomboki kama bagolo mosusu babengi ngai il faut bolobela ye il faut nga siko niveau ya santé na ye ata na mwasi so nakangi na obuka ye donc komona mutu moko asaleli oyo moko te na musique alata ntina te na nyonso azoleka mpona komonke papa na biso Liverpool yo soda boye olati koleka baprésident bamouvement ebele oyebi mare biso déjà tokola boye bato bayebi même si pakistanais wana ngai abenga ye Robino ayebi topria na église moko na alliance kuna chez papa Bruno toyebani aza masa oyo toyebi na balemba matete Robino aza na ye eloko te ngai kuna loba Robino aza nie mona musique ya Congo so tie Robinho na ba aza lokola farata non namona ye nie mo boye muta sumbi na balaba ta musuna kwa lemba na kwa chopo atika aleki so bato baleka na tonga sumbaki na butu so na tonga so baleka ndi batala ngona nkele muto ke luka mbongo donc namona ke nkele namona jeune moko boye aza na capable ya osala nyonso na musique ya Congo osala eloko te en plus na ndenge to ana wenge lelo pona muto atindaka yo na muto atindako azaka na wenge aloba ngoto yebi sans ignorance wenge nde batutu bauta na wenge batutu bauta na wenge c'est un yuma avida kala lobi to sal débat o na ebisi bato moni ti le pas drabenga ke yuma c'est un yuma vida to beti machine to calculer mambutu ninge zo leka na o Robino osala na o ya osala ba bêtise mère bazana be chèque kaka te bana be chèque échec eza ayemana erkeli échec ayemana pecho nino échec ayemana na pecho daju po baza petit na biso échec ayemana na buba échec oyembi na whisky d'échec whisky da pimela na clip okosi biso a oyemba na Rihanna échec okosi batu disque d'or échec okosa batu kaka o na 15 eloko biti échec donc osana ba échec eza pour nini ba échec ya bongo eza pour azeki mutema bena baninga to alibabi il paraît payer ce qui moi le qui m'a poussé pembene ba to sili na elo ne ça like artiste ba to ba pesa ke confiance na début mais ezo simbate abimisa libom ava dynastie album ataba ne ba banze ba libom anate aza muta aza na to ba na français te non arrogance donc aza bena na arrogance moko boyeke so moni nga na mona nga ebi ka azani ka congolais simple nga ikutu moni ngai na siba seli na yeda epe na yeda ekoleka ta mususu o wana ba lobele lelo oui na yeda nga na yeda etango beta Bercy na ye ba yebi batu tu ba yebi yango ya 2020 wana na yeda fumaki na zala parmi ba jeune oyo na lobela Bercy wana makasi etalama batu ba yebi ni na sala na be événement na sala donc il towe la raté aza na petit aza normal nga mona nga normal pona na libiso pe eloko motu ya te po avion ezate so tali pe chez na palace na jardinier te tano parler muto na jardinier te ana cuisinier te donc en plus aza moto ba problème musique ya Congo na ndeko tu 25 na bazongi saki mission kala moni mondo tango bunda bo fo bunda agir ensemble ko linga bunda yo moko te so to bunda yo moko makambo ezalo limité azana ki motema mabe mo boke alingite na sazwa alingite jemi make sazwa alingite venanga klo luke bakweno a vivre bien na poto and tsatinda biso mo loko bo biso beto fo moni tango bato sana mikili batindi mo loko alingite Joël Matondo azwa donc la vie c'est Dieu lelo oyo ezali tana yo multiplie de 60 titres ni carrière 5 ans ezani tokos 1 tokos 2 tokos 3 60 titres azulango nini biso pe to sa analyse eza normal so to sa analyse pour la musique ya Congo pe to rappelaka batu na ye eza normal ndebi no rappela batu bagolois je peux te rappeler un peu bino mais c'est normal qu'il y a zo sala eloko te mère ozo bangisa biso pe eloko te stade de martyr eza nango wana to pe sur permission eza martyr ngo pa beta ngo fa afinga ka ba via wenga mo manquer je be bien na respect alobi ya ko redémarrer na ndenge na yo beta stade ko leka ba wenga bi za valeur ye moko aleki ba wenge ata ba sangani aza plus que bango eloko bongo na musique openza ya papa wemba est-ce que
le mutu oke na mambo wana ya kosi le mutu c'est toloba na lingala akoma déjà na poema mutu akoma na poema mutu po nzela muso aleka na biloko ya simba otoyebi ka simba biloko mobo da quelque 2 ans inspiré aleka akoma na poema mutu na batu na ye yango moni akoma na ba désert wana aza na ye munene te aza munene te yo est-ce que aza na niveau te ya wera te bon ce que so sangisi wera na jibe na ve o sangisi na tata mobich oche ve ale makaba ve didi masela donc ata kilo wana aza nango te omoni ntango ba stade de martyr mo stade wana 20 na VGB ba betango na be car ya base obino dana ba le padre bo betango na be car dasi monde bokoli monde pesa le roi ya kalate lelo monde koma ke tango beta stade wana ba tumiso fa na mo ba tango ba chumbu na ba palais pour monde koma ke bocha ta musu direct pe en plus so total ndenge mboke ekende na si basele akobeta stade actuellement c'est risquant siko biso mto na stade na ndula wenge to na plus de 4000 policiers siko to tuna gouverneur na biso ya ville ya Kinshasa na général na biso o numéro 1 ya ville ba pesa combien de soldats pour alaki da batuki a renverser stade donc de aroboma non aroboma batu azan esprit a bomandé batu yango to bisa ba papa na ba maman le 29 wana botinda bana te muto an esprit wenge te akobeta po wenge bachaki le 30 juin babetaki donc biso de saka batu akobeta te wenge bachaki le 30 juin babetaki biso de saka bana ba papa ba maman bokeba le eza ba moni ba mois ba octobre wana eza ba mois o déjà mi pepe mabe petambola fort ouais pour tout le monde de fin de l'année donc bokeba jour wana eza journée bo bomba bana bino na bandako muto abimate eza neti confinement et ça n'est confinement donc les 29 ans tous en confinement biso tout donc on a confinement ba tout bobo baba na bino na bandaku muto abimate en plus ça sotali série toi qui sera mutu ba mois d'octobre tous ayi na banini toi qui na férié ils ayi ba mois ba kufa sotali za ba mois ba type code ba kufa boké ba ils appellent stade de Martyr da le ber renverser stade c'est que au buka stade ba kufa da zo ba kufa mais sotali pe ma ngeli kana mboka en plus ça bi que o yeta ba congolais ba été yé étranger baroya bon azobanga bonse étranger baroya par invitation non par invitation te étranger biso ko to boyi take bana mboka pona mboka eza insécurité mboka oui déjà azamutu baebi azamutu Martin Fayulu tout ça clair to côté biso politique te tangu te biso vota pena Fachi Béton to sola mambo eza clair les padres vota Fachi Béton biso na batu ya Fachi Béton batutu bayebi même na lingwa la pena ngaza kapena mutu Fachi Béton so to yebi ke ye na poto tanga ba polémique to na 2016 17 18 ya ba kaza mutu ya Fayulu sko Fayulu za mutu opposition so tali mboka to boyi na biso problème Fachi Béton a déboulonné mboka eza calme donc so to tali ndema mo ekende concert wana e kosa la da penalty po yo bike ba kongola ta ba été étranger ba ya ngo kota on beta biso virunga la ville po ya wenge bosaki ba campagne mabe ba rwandais ba bo mabatu et le 30 jours ba kufa et qui calme tozaki na plus de 4000 policiers parce que yo so ngo beta on se tocha 7000 policiers sécurité za no makasi po ba tutu ba kota te tamusu ba kota tamusu 100 po yo ngo beta stade je veux ngo beta stade parce que po yo bigo ya na étranger au étranger ba ko ya jamais po 15000 20000 Akita mata jamais même ba ivoirien ba koyata na limite na Côte d'Ivoire so ya beta stade ba koyata 100 na limite boti ko kosa bato eza concert ya bato kisasa biso na ba nasi ba saba Jérémy Makese na ba Yannick Kabwe na ba couvre les Gaulois eza concert bato kisasa na ba héritier ibola sko tika lo loba o concert wana eza concert mo ata ba congolais ba été étranger ba okosi déjà c'est comme si na temps da étranger ba ko kota pa pamba te poye azape mutu ya opposition pour opposition vena biso Martin Fayulu comment dans opposition wana donc biso doit pouvoir to bona biso ba problème et bon parti spectacle Martyr wana za faux spectacle pe voir to yeba biso beta na Oliver te beta pesa betara ototine sala makambo donc est-ce que a oganga Martyr yoka to spectacle nini obende azana spectacle ya ko sala bato ba se retrouver ba ganga ye aza aventurier ya koma ya emba su te koma so achemiko boyembi so nous va na bona ya na Martyr ba chemiko na moyemba emba neto abo asani le côté poso ngo beta stade kolega we na jibe photo ni sa terrain so na minute au terrain ba fanda suite wala c'est ba loi FIFA terrain oui
on a terrain bato bazala su te pelouse bato bazala su te selon baloi ya FIFA en plus na nsima ya marquoire bato bazala su te depuis tozalaki na Kisasa même bamatch ya Léopard so tofai na nsima marquoire bazozongisa bato donc ndenge toza awa abeta eza nango fondule abeta Bercy awa ya 2 heures du temps na motema soso azalaka nango esimba te lelo wapi ya Bercy kutu wenge babeti stade après 2 mois tomona ndula stade ebima ndule ya Pullman ebima donc cela veut dire que ça n'est professionnel té babilo ko wana za makambo ne to ka sate makambo wana o ba mais oui total aboyaki babilo ko to sana Hollande aboyaka ngo innocent ya moni innocent mikola sel dans mo lokolo mulai loko innocent sel dans mo ta lokolo mulai ala lokolo mulai loboko mulai eza problème o te sabi eza problème biso to wana les padres na biso o ezaka moi to claircir batuke azokosa bato moi trop le padre beta kaso le padre beti to mona ba image ngana 100% faire rigoler za le jeudi na PSTV so le padre beti wa pata na voyage quitté ba image DGBS pour la koya mango acoustique zobrita koya mango image fait leka mais ba artiste to mona ata beta ba beti ki wa ba image za la kate ils apprennent ma caméraman ils ont un concert à Lokuta ils ont un concert créé par Yomoko moni le padre beta production monde qui fait rigoler la production ce que je vais concerner la produit il y a on peut faire tout na stade de Martin nani en produit pour stade de Martin wengeza massa musique la belle avait na biso Amadou Jabi massa production bana samba bacho donc eza la belle ya munene ya ba congolais ce que tout na yo stade de Martin nani producteur donc il doit dépasser ce que tant on dépasser ce que simbité non yé a dépassé na babilo on était babonga ba sentiment na yé akotaki na sala sentiment na nga wana ndia ko bimisa musuma fola a louer instrument ya nini ya bralima ba ele na podo ma bralima omona abeti na sanko boy azane bena na musique te oyo ekobangi neti nga boy na banga na nga musique na ete na yoka neti musique ne ezaka ba pecho ba Robinho bagaz so bagaz aza eloko te même Robinho azane eloko te ba tout focaliser te que Robinho ala massa ya biso ba sentiment na ekosila nango eza ba kindoki ka ya ba kindoki mo moni jeune mo sozo kola pour Robinho kola na ndoki ngane mais Robinho to kolina to sambela na église moko na alliance universelle Robinho to fanda anebo et to dimanche bo neti lobi fanda to zana Robinho na enseignement Robinho c'est un massa d'autant de ba Robinho tango abeti premier générique na ye ngai nde ba benga na la porte-parole à Robinho mère ba tutu ba yebi yango be soto ke na lemba ba yebi yango bien ngande na matete ba yebi yango bien na foka na ngai alanda ngali suti lelo mais Robinho azana na niveau te ke to fanda to eta masola Robinho ana niveau te mère aza don ne to be na clan wenge aze loko te pelo na ngana rappeler ye le padre aza moninga na yo te pe na wenge bobeta pe orchestre mon côté seri le padre akumba 600 yo na ebite soko za moto okufa eza yango tobi donc seri ka le padre akumba 600 mère azaki na wapi to sola biso tuna bango tozaki bana o to ke classe to tala ba le padre na ba TV donc le padre aza père de famille amuninga na ote yo aloko neti petit na biso ose mona boss. Merci pour oser bolo ba français oser mère na âge par rapport à niveau so to na baninga ba niveau mokilelo oza mona poto yaza mona poto te donc oser akoéduquer yo donc le padre na bana o ba koéduquer yo na mwana na mwasi abimana na mwana na mwasi kasi bon bino boyebite kasi mona abimana mwana na mwasi c'est un sorcier ce monsieur là yo mona race mutera ndoki bakangaki epe yebite ke bakangaki na hôtel na Cameroun pardon na Paris na ba Camerounais kasi bo azana showcase ba epe ba fane to fane margarita bo showcase ça choqué bata mobo na si ba sela limo balanda na chambre likolo ba yoki na couloir mobo vana on asi elembisa ba Camerounais ba ki Robinho lela ai na chambre na Paris ba Camerounais ba simba mutu aolela ai pardon malembe c'est gay baza bato déjà ba bato bakofanda lokwa biso te nde to fandi boy ba fanda ba otenga mado to so na biso na binote po biso ta bato les padres tout ça bato to na pire mais to na ba noko peso ozwe biso tali na bato na bango to a différent biso to na ba chaîne to promettre to na artiste na no ya ba difficulté
po lobby artiste ye mutu ana trône au moins babitumba obunda po trône bowela ngo omoni ke moto na tembe pa ye lelo pe tozalaki héritier moni ke nzambe aza juste moni ke héritier pa ye akoti pe na trône aoya pe moi ke oui mwana mobali azobunda siko tosani siko le padre ndenge aza boye le padre mutu agéra génération oyo batutu bazaka batv bayebi yango bien eza na moto oteke o alobaki o nga na géra le padre à part ve na biso wera na jibe na bavie mosu ya wenge oyo babetela ya kitana neti ve ale makaba ve dide masela na bandeko ne misusu le padre agéra bango ntongo ntango ye na 600 mer bato mosusu bazalaki te ntango apeye pale bato mosusu bazalaki te ntango amemi bana tu na poto bato mosusu bazalaki te mer je te jure tozala baréaliste tolobana basentiment te mpe lelo mutu mpo azoleka fere ekola aza te dibisanga netoabe nango aleki fere na bapale o na kolata na elongi kitoko na bana ya kitoko mpo toka na bofa nga azaka na bofa na mwa amelaki lepate domestique auti na pale yaki basombi bandunda bapondu emati patron ye wana mare aza na chauffeur bapeti bakende ya classe bamatiasi baza na chauffeur vie na biso wana afataki oze mpe ndenge auta ya poto azaka na chauffeur na ye père na bango ye moko le padre Nika Boroni aza na chauffeur na ye donc un patron ye wana azo na 4 chauffeurs aza jardinier ana lavandier ana cuisinier aza na salle sport non mère aza pe na domestique tout le monde a serre mo aza na ba parquet donc oyo aza na bana donc on dit que c'est un patron le padre c'est patron ya Mokongo mais c'est patron déjà patron vivada aza na domestique aza na cuisinier ana lavandier ana jardinier pour le padre ninga na poto bongo chez chaque tongo ba kombola ba fleur ba boka mai c'est un patron c'est comme même son asuka bato bagolo bagardiateur ba consommer dynastie ndenge ni pe mot de la fin na banga ouais ndenge za bongo dynastie yanwana ezoki dana envoie ya bien déjà ce totality to kende ba fin de l'année au Kébité to rejoindre disque d'or et ça le sambo na biso pour album na biso tamboli bien par rapport à ba mois date déjà le 25 n'est ko quitté le 25 juillet 3 mois le 25 juillet merci 4 mois 3 mois pour non tout que 4 mois pour mais en mars mais le 25 mars donc biso juillet 4 mois dans les 25 à 4 mois déjà l'album était comme kitoko et créé par polémique les padres Yemoko Alexis Kaza Jésus tango ko bimasko bomona mo pepe ya nzambe makambo esalama na bible yango esalamela ye akosekwa sikoyo siko kosekwa na ye eza mabe biso tuto amobiliser babandero le komata bapolo kosalama to kozana aéroport ti soki répétition soki concert soki ndako na bovan na ebité so pe za na pullman soki ezala ndenge za na café musique bikote to komisa les padres so pe na shark mbala moko to ebité donc félicitations na bureau po nga na sepelaka na bureau ndenge ezosala po te mère bureau ezosala mosala lelo bato bele baza bacomprendre après 5 à 10 ans que DG Paul azalaki nani po tozo ba question belé DG to souffra fort pour na DG bato ko benga ko tuna DG boni boulot mais to ça m'a posé calme mosala administration kitoko DG calme ba petit tout yo nde sangi sara biso tu ba biki ba petit biki oh ba petit nanga donc tout ça bino tout ça ba gaulois ba mbote belé na batutu bolinga nga ya Roger le combattant na si basé le baga l'hiver so bo tourner bo za les mamans yanga bo côté Roger le combattant bundela biso fort dans ta vidéo ninga souhaiter les padres déjà makambo bien ya Roger le combattant vina biso président d'homme na Lille pe biso nga été les padres en est libéré so total liboé tout le monde a vina biso ya Mikila Poto Patrick Emeka ombre jaune le padre Yemba et tout cela qui vient Patrick Emeka ombre jaune vient biso bisinga l'hiver le padre pe ça va za calme to contrôler ka yi na ninga Belgique maître wa le suprême à l'ambassade de Congo na Belgique tout cela qui vient eka makambango ça va félicitations surtout que na États-Unis petit nanga Benika wara petit nanga Isaka bango pe ba golo chaque jour batuna nga mambo ya le padre na ninga Brésil masala Junior Kama chaque jour tout nanga mamba le padre tozongi sous Paris Smith Faustino Chic Faustino Blanchard Mabanza bango pe bazarara wana pona kolelaka lo sambo mingi pour le padre ma numéro de téléphone déjà tous en a plus de 143 Ferregola Nzambe nga benga nga pe sara Nzambe Ferregola Nzambe plus de 143 Ferregola Nzambe musique ya Congo
89 13 22 176 plus 243 89 13 22 176 na Facebook nanga Djenga Liverpool, na TikTok nanga Djenga Liverpool, na Instagram Djenga Liverpool, na WhatsApp yangwana dans la pesibino tout ça on a na Facebook na ça no messenger bokoma bo like be mission tout ça batu na bino bagolo bo benganga bo protéger biso pour dernièrement na to ça l'émission mo na Congo promo batu benga participer à l'émission meilleure émission il y a mois de juin et betaki ba 50 quelques cas bango mo ba benga ba aller vers ça va pour na les padres ngaité ngai na mona ngo de bien. Donc les journalistes pe na boya raté boya to sola mamba ya musique ya Congo po mbiso musala ezaro loba yango nde to vivre bien boye na si basela bongami ye caméra Jérémy Makese vena biso lukeba kweno atinda caméra ye biso ndenge zwaka batutu ba papi ka call batutu Joël Matondo atinda caméra donc tozara awa pona l'art mère ngai na no bagole bele ba bi comportement nga nazana goloa pona paper ve ya makila mère mais surtout ça on était rambongo na TVT ngai na ndimisa ba tous les pas de mère na kiti ngai na sali moi dynastie mia na lobité mais na sali boulot makasi na keba kaluka na keba masina ngai na ndimisa ba mamba les pas de kanena mo kanena telemika boya ndoko ba moni nga l'hiver boy so na balingo so na mamba faire gola mututu akondima ngai na ndimisa ba to ata wuti ba to o ba to latino o ba tu ya maison mère o ba wangila bandi maka basaza bana ke télévision asola mambo azabela ngala taka bakubango babike yoza statue bagolo na ndimisi batu dynastie na munoko bachetembe na betisi musique na donc na goloa puissant merci na ope na si basele bato pe to boa kité to saka ya bino masa na biso kenzo place to tourna pe et pe goloa Eric Bola Kofo na Kava Vino wana bena to beta affaire gola nele to na rêve après abiso tout rêve kuna chez les honorables to zana mardi jeudi orchestre mo na marka uzo mo na de golo mo na ya ilus mo na Kunzardo Blaise Créateur au mon équipe complet tout bidu au mon abisso tout après kolonga to ki wana DG pour le toza wana d'orchestre na biso tranquille super en forme le padre Aza orchestre est répété si yango ba orchestre muto boucheté nzale zate to le TV beau chic tout Merci beaucoup, c'était Liverpool. La bouche autorisée à faire égola. Petit frère propre à faire égola. Merci bien, en tout cas, vous s'abonner sur Massive, mais ça a bien. Bye bye.